Nabangaka bino te. Liao Marcel aloba science sans conscience n'est que ruine de l'âme. Oza professeur, ososala ata permanganate neti yo Paul Tshilumbu. Oza professeur ya pharmacie. Ososala ata oyo babengi bicarbonate. Un député doit avoir oyo babengi éthique. Avant de commencer à parler oyo balobi du peuple, kende kotala ka ya bana na yo oyo osundola kuna kota mokali bakoma kobela beri beri. Ozo comprendre? Bana wana un jour bakofunda oyo babengi na tribunal d'enfant. Kende kotala ka na bango. Bino tu bato bolobaka nga na moto ya udps te, naza fatiste. Fati te moto asala udps. Président bato tu bazoloba ke nga na fatiste, nga nde naza naza fatiste. Bato wana yo mo oza moto ya udps, me ye azolinga udps te. Bato wana baza bamiyibi mpe ba escroc. Toyebi bino bato, biso toza bato ya udps, udps ya le père. On ne change pas l'équipe qui gagne, très cher combattant. Nous n'avons pas changé Cheikh Chabani parce que ça y que to gagné na Fati na 2018. On n'a pas changé. Augustin Kabouya, comme il a fait, il nous a donné les députés. On ne change pas l'équipe qui gagne. Monsieur Kabasele, outa ba États-Unis na okuna, oya awa na Kinshasa, ozwa ba combattants so plus de 15 000 combattants, oforme bango mpo na misala so employabilité, osimi motorola esalaka te mpo bando intimide bato sola na cité de l'Oya na présidence. Yo Kabasele, eloko nini yo salisa na niveau États-Unis una même oyo bamoni ya baaction neti ba Justine Kasavu basalaka na libanda ya Congo. Kabasele, yo olingi okoma mokonzi ya UDPS oyo na ndoto to ndeni vision na ole kolobaka bakisi olingi okomisa UDPS lokola Bundu ya Congo, un parti politico spirituel oyo tosala na epoke ya Mobutu, toyei kozwa na epoke ya Mzee, toyei kozwa na epoke ya président honoraire Joseph Kabila. Des actions oyo tosala ezalaki ke même si on a déployé la police, même si on a déployé la police, il suffit bayoka kaka ke kote moko boye pine epelaki, ata il suffit tosala ata deux pas bapanza biso. Mais bino Fayulu, Katumbi, etc., etc., bino bolanse mot d'ordre na bambongo boza nango ya ba uranium na ya babukanga lonzo, mot d'ordre ata un pas demi pas bokoki kosala te. C'est que vous n'avez pas le peuple. Le président doit se débarrasser na bato bayaka. Moi j'ai étudié à Venezuela, moi j'ai étudié à Costa Rica, moi j'ai étudié na Singapour, moi j'ai étudié na oyo babengi Indochine. Lelo nako éventrer le boa sur beaucoup de points ya oyo babengi actualité politique en tant que baba de la jeunesse congolaise. Donc j'aime vraiment que bobenganga baba de la jeunesse congolaise. D'abord félicitations à CENI parce que cette fois-ci babourgmestre oyo bakodirige baentité na niveau ya bacommune bakozala eli na oyo babengi conseil municipal. Etikaka kozala te na bacycle ya baélection oyo eleka depuis 2006 ti nde tokomaki na 2000. Félicitations na président Denis Kadima mpona eloko oyo ya baconseiller communaux. Tant que gardien du temple, baba de la jeunesse, naye kopesa message mo fort na bacontestateur, les gens oyo bazomona ke il y a eu des ça ne va pas par rapport na bavoix na bango na oyo babengi maponami ya balégislatif na niveau ya députation nationale mpe na niveau ya oyo babengi députation provinciale. D'abord nazo regretter oyo fort que quelqu'un puisse se considérer politicien, azomona place ya ye. ya kokende ko se plaindre, kosala plainte na ye mpo na cas na ye eza na oyo babengi ba station radio. Je suis en train de me prendre, nayebi te soki na ba pays oyo bavivaka démocratie, quand il y a des élections par exemple en France, ba ba candidats malheureux balekaka na ba France 24 to na ba RFI mpo ba, ba se plaindre, moi j'avais gagné, j'ai dit ceci. Donc naomona yo kaka na Congo, naomona yo kaka na Congo nde bato baoleka. Ok, eza na oyo babengi ba canaux appropriés, oyo eza cour constitutionnelle, ba cour de cassation, place on peut aller poser les problèmes. Les gens jugent d'aller enrichir oyo babengi ba chaîne ya ba radio na ba télévision, et bato bakomi koplonger na tribalisme. Nous les ressortissants de telle province, lokola mutu na biso azwi te, tokotumba mboka, comme si mutu wana lere akokende na oyo babengi na fonction na ye akokanisa su bino. Nous vivons une situation ici, je parle en tant que baba de la jeunesse congolaise, nous vivons une situation ici na Congo ya badéputé, bamandataire au peuple atindaka, baza lokola batu mutu osali omatise na escalier, lere amati na escalier mpo abuka oyo babengi fruit, abendi escalier ya komolia fruit kuna likolo. C'est ce que nous vivons ici au Congo. La plupart des députés bazali na moment wana azoloba ngai naza mwana mabele, soso ya mboka, mais quand il sera élu député, alongwe ake na oyo babengi commune moko oyo so oke il faut futa babengi 4 transport. Bacas exceptionnel ya badéputé eza neti baJecoco Mulumba oyo azala député, atikala kaka na Kingabwa. Jekoko Mulumba, l'actuel gouverneur à l'intérim ya ville province de Kinshasa. Bacas ya badéputé eza neti mwana butu Augustin Kabuya oyo toujours na Limete, même pendant les pères aza toujours na Limete. Aller contester na baradio, c'est enrichir bapatron ya bachaîne ya télévision, ce n'est pas oyo babengi vraiment approprié. Je viens ici dénoncer situation ya violence oyo esalamaki na oyo babengi na niveau ya Bandal. Tant que prophète politique, des fois, un jour, parce que la mort arrive toujours, tout homme est mortel, vous allez un jour faire des documentaires sur tout ce que nalobaka. Nauti koloba na bino na dernière conférence de presse na ngai, na babêtise mpe basotise oyo Charles Mbuta Mutu alobaki par rapport na baoyo babengi ba haut cadre ya parti présidentiel UDPS. Nayebisaki eke badéclaration na yo ekobouge, ekoki kobouge kiti ya bokonzi ya oyo babengi le gouverneur de la ville Gentiny Ngobila. J'avais dit ça ici comme prophète politique, vous étiez là et nous avons vu quelques jours, il y a eu oyo babengi kotia pembeni ya Gentiny Ngobila suite na makambo oyo bazwa accuser parce que aza nanu présumé ya délinquance électorale. Lelo lisusu naye koavertir un autre membre ya oyo babengi famille politique ya Gentiny Ngobila ACP, c'est monsieur Lévi Mpoyi, mon jeune frère Lévi, monsieur Lévi Mpayi. J'ai dit à monsieur Lévi Mpayi, mon jeune frère, ne cherche pas encore à créer des problèmes à mon vieux Gentiny Ngobila. Ne cherche pas encore à créer des problèmes à mon vieux Gentiny Ngobila. Na oyo ozosala. Toyebi te soki osali milice soki nini. Le peuple de Bandal, Bandal c'est Paris, baza na besoin ya oyo balobi ba kimia. On n'a pas besoin ya bao babengi de kuluna hein, alimenté pour des raisons de fin politique. Donc, nazopesa yo avertissement parce que peuple aza na besoin ya kimia. Na niveau ya Bandal basalaki choix na bango. Lelo tomoni quelqu'un peut se réveiller mpo aza noko ya tel, ndeko ya tel. Quelqu'un peut se réveiller mpo aza noko ya tel, ndeko ya tel, akomi candidat député mpo aza na mwa finance. Mais vous avez les discours, vous avez les programmes, vous avez l'aura, vous avez le charisme. Le peuple vote par rapport na makambo ebele. Vous avez l'éthique. C'est aussi déplorable mpona vie na nga Zacharie oyo dès que Eli il commence aussi à trop faire des polémiques, à s'attaquer aux gens. On doit corriger oyo babengi lobi ya passé, komema yango selon vision ya président oyo eza ya courtoisie, mon vieux, mon vieux Zacharie Bababaswe. Donc mwana moke abetaka mpe mbunda, bakolo mpe babinaka. Ça ne sert à rien de se quereller parce que le président alobi tous unis pour la RDC. Vraiment, wana eza ba mise au point. Mais remerciement vraiment na babengi pasteur Laurent, le pasteur qui avait prêché, son nom c'est qui? Le pasteur Roland Dalo, moi je suis catholique. Le pasteur Roland Dalo. Dalo, mes remerciements na ye na message oyo apesaki que le président doit se débarrasser na oyo babengi bamiyibi, bandoki, bandoki. Le président doit se débarrasser na bato bayaka. Moi j'ai étudié à Venezuela, moi j'ai étudié à Costa Rica, moi j'ai étudié na Singapour, moi j'ai étudié na oyo babengi Indochine. Le président doit se débarrasser na bato wana. Le président doit se débarrasser. Moi je me connais avec Jean-Claude Van Damme, moi je me connais avec les bailleurs des fonds. Oyo na suka ezalaka kaka lobeka escroquerie. Le président a dit il va corriger les erreurs. Corriger les erreurs, selon moi, Baba de la jeunesse congolaise, ce n'est pas, c'est-à-dire ne pas nommer des incompétents, ne pas faire oyo babengi clientélisme politique, ne pas nommer bato mpona oyo babengi poids politique na bango. Moto asala pharmacie, ozwi okotia une économie. To vraiment corriger les erreurs oyo président alobi, yango nde naosenga. J'ai vu aujourd'hui na conférence de presse ya lelo, il y a une quarantaine de chaînes. Nazopesa bino devoir médiatique, bosala émission sondage: nani bolingi te azonga na gouvernement oyo ya Fati? Boyoka bato wana. Le président, c'est quelqu'un aa na service ya communication, akotaka koyeba nani boboyi azonga na gouvernement. Napesi yango na bino: nani boboyi azonga na gouvernement? Thème émission na bino pendant période oyo tozokende na makambo etali formation ya gouvernement. Awa biso na armée de baptiste tshisekediste toza na thème na biso oyo totie mpo na première année ya président, eza "Comment réussir Fatshi 2". Comment réussir Fatshi 2 oyo bato déjà partout dans le monde bazopesa baproposition na numéro plus 243 85 084 65 55, plus 243 85 084 65 55. Deuxième point oyo na kodévelopper eza banga mingi mpona opposition entre guillemets, oyo ngai nazobenga bato ya ketu, bato ya ketu, bato ya ketu. Bandoki, bandoki, bandoki. Bato wana baza 4. Comment 4 opposants boko lancer mot d'ordre, mais mot d'ordre yango ezosimba te. 4 opposants kolie bovanda na bino, bozomiyokisela soni, bozolancer mot d'ordre, mais mot d'ordre wana ezosimba te. 4 personnes. Nga tant que seigneur de la rue, opérateur ya baélection oyo le père anoma, opérateur oyo vraiment opérateur ya baaction oyo le père anoma plutôt, tant que opérateur ya baaction oyo le père anoma, nazoloba na bino, il y a eu des actions oyo tosala na époque ya Mobutu, toyei kozwa na époque ya Mzee, toyei kozwa na époque ya président honoraire Joseph Kabila. Des actions oyo tosala ezalaki ke même si on a déployé la police, même si on a déployé la police, il suffit bayoka kaka ke kote moko boye pine epelaki, ata il suffit tosala ata deux pas, bapanza biso. Mais bino, Fayulu, Katumbi, etc., etc., bino bolancer mot d'ordre na bambongo boza nango ya bauranium na ya babukanga lonzo, mot d'ordre ata un pas, demi pas bokoki kosala te. C'est que vous n'avez pas le peuple. Mais le président de la République alakisi bino ke azotire légitimité. Quand je parle de légitimité, c'est-à-dire le pouvoir qui vient du peuple, azotire légitimité. Alakisi bino na oyo babengi plein oyo esalamaki le 20 na stade de Martyr. Alakisi bino il y a oyo babengi stade etondaki pene panzana. Fatshi a redémarré la politique. Plein wana esalamaki, j'étais là avec oyo babengi armée de bâtisseurs tshisekediste, surtout na oyo babengi bataillon spécial na nga oyo na babenga bango bataillon soviétique. Nazalaki na bango na oyo babengi na stade. Le problème oyo ezali awa, boyeba ete le président a promis pouvoir d'achat. Pouvoir d'achat, c'est-à-dire Congolais abanda kozala na makoki mbala oyo ya kobanda le premier ti le 30 na salaire oyo bafutaka ye, akoka komiliesa, kose supporter, kofuta ndako. Le président a promis le social. Mpo asala yango, il faut se débarrasser na bamiyibi. Miyibi, bato oyo bango kimoyibi na bango baswanya yango, babenga yango détournement ya bakuluna oyo bayebaka tshombo, bango nde babengaka bango bavoleurs. Donc bino tuna bakuluna boya ndenge mo boya badealers, bino boyaka badealers, bamiyibi. Problème eza wana, toza na besoin ya bamiyibi te, bathéoricien te. Toza nde na besoin ya bato bakosala mosala, parce que c'est un gouvernement de travail. Je continue soit à réitérer proposition na nga ya oyo babengi réunion ya conseil des ministres deux fois na semaine, na semaine moko. Mardi bapesi recommandation, jeudi batuni osalaki nini, parce que toza na besoin ya travail. En rapport na parti na ngai UDPS, mon très cher parti, avant nalobela yango, mokonzi ya mboka alobi 7 milliards eza déjà na ndenge batalaki makambo na Bachinois na oyo babengi contrat Sicomines. 7 milliards wana ekokende na oyo babengi désenclavement, na oyo babengi programme ya 140, oyo babengi 145 territoire. Donc ndenge eza na 7 milliards eza déjà, alobi eza déjà. Yango nde mokonzi ya mboka lero olobi ke eza déjà. Miyibi déjà baosala baprogramme, nakoyiba boye, nakosala surfacturation na basima basete, nakotia boye babarre de fer, nakosomba babarre de fer oyo ebukanaka. Bamiyibi baza déjà na baplan. Yango nde mokonzi ya mboka, ngai tant que gardien du temple de la démocratie, Nalobi ke kote wana vraiment comité de suivi ya makasi comité de suivi ye ya la président de la république parce que mboka oyo bato babeba mentalité na kimoyibi depuis mobutu donc nde eza wana baobeta déjà calcul il faut to désenclaver congo mpo toboma eloko oyo ya exode rural bato baomona kaka ke mpo bavivre il faut baya awa na leopoldville baya awa na kinshasa par rapport à mon parti politique l'udps félicitations na mwana butu augustin kabuya honorable l'udps na badéputation provinciaux a gagné au moins na 26 provinces sur 26 provinces a gagné na 25 provinces sauf na kwilu sur 26 provinces toganye na oyo babengi 25 provinces depuis tobanda premier cycle tokendaka te simon d'ordre ya lepere 2011 2018 2023 l'idps alaki jamais liboso cette fois-ci toza force numéro 1 yango nde bomoni bandeko mosusu bakoma olinga basangana mpo ba renverser vapeur mais biso idps tokei tobeti tobimi na oyo babengi direction ya parti ya augustin kabuya mwana bute les rassembleurs mais il y a des individus des individus mal intentionnés des gens qui n'ont même pas un passé politique dans ces partis mais bazoleka na tv mpo baloba ba n'importe quoi mpo bango baza na batitre académique soi-disant des professeurs nabangaka bino te liao marcel aloba science sans conscience n'est que ruine de l'âme oza professeur ososala ata permanganate neti yo paul tilumbu oza professeur ya pharmacie ososala ata oyo babengi bicarbonate kaka monoko ya pamba bozoleka na tv mpo qualifie parti oyo ya yo ke lelo batricheur baza eza mawa trop pour toi paul chilungu combien de fois moi je peux te réencadrer hein? d'abord nayebi te d'abord un député doit avoir oyo babengi éthique avant de commencer à parler oyo balobi du peuple kende kotala ka ya bana na yo oyo osundola kuna kota mokali bakoma kobela beri beri ozo comprendre bana wana un jour bakofunda oyo babengi na tribunal d'enfant kende kotala ka na bango ozoleka na tv pour qualifier le parti dispense un parti de tricheurs parce que oza na d'abord je dois révéler aux gens mpo chilumbu pesa biso date ya marche moko yo okendaka bakanga yo batiaka ata na susiate eza te okota udps mpo na bato bayebi te na carrefour familial na lemba awa okota udps à travers association ya Raymond Kaungu secrétaire général adjoint ya udps oyo babengi jeunesse actuelle place okotelaka udps bofofile bokei bokomi oyo babengi bapembeni ya fati na bamasolo na bino nde boyaka flateri yango nde nazozonga lelo tanke baba bino tu bato bolobaka ngai na moto ya udps te naza fatiste fati te moto asala udps président bato tu bazoloba ke ngai na fatiste ngai nde naza naza fatiste bato wana yo mo oza moto ya udps me ye azolinga udps te bato a baza bamiyibi mpe baescro toyebi bino bato biso toza bato ya udps udps ya le père yo mpo tilumbu yo ozoleka oloba ba n'importe quoi mais mokonzi ya mboka na stade aremercie nanu udps après aremercie oyo babengi union sacrée lere aremercie udps c'est qu'aremercie augustin kabuya c'est-à-dire na travail oyo tosali mais yo ozoleka ofinga biso ese oza fatiste laissez-nous avec votre politique de sous-marin na moi boya na mokili na pokwa boza boye allez vous coaliser bosangana tokolakisa bino ke biso toza usine ya politike nalobi machine te deuxième mutu monsieur kabasele owuta ba états-unis na yo kuna Oya awa na Kinshasa, ozwa ba combattants so plus de 15 000 combattants, oforme bango mpo na misala so employabilité. Osimbi motorola esalaka te mpo bando intimide bato osolola na cité de l'oya na présidence. Yo Kabasele, eloko nini yo salisa na niveau États-Unis una meme oyo bamoni ya baaction neti ba Justine Kasavu basalaka na libanda ya Congo. Kabasele, yo olingi okoma mokonzi ya UDPS oyo na ndoto to ndeni vision na ole kolobaka bakisi olingi okomisa UDPS lokola Bundu ya Congo, un parti politico spirituel. Kabase, yo Tshisekedi anoma yo le père abenisa ndenge abenisa biso na Augustin Kabuya, hein? Ozwa plus de 15 000 combattants, osomisi bango syllabus na 5 000 francs, na 5 dollars, osomisi bango makaro na 3 dollars, ozwi bango lisusu osomisi bango mpo na collation, oescroka oyo babengi de pauvres combattants oyo batikaka kozwa mosala te. Augustin Kabuya ye alobi tika escroquerie. Tu as formé les gens là-bas na basali ya école ya UDPS Kibasa. Tu as escroqué les gens. Hein? Tu as escroqué les gens. Kokopesa bango misala. Lelo ya koloba koza vision pour la partie. On ne change pas l'équipe qui gagne. Très cher combattant. Nous n'avons pas changé Cheikh Chabani parce que ça y est to gagné na Fati na 2018. On n'a pas changé. Augustin Kabuya, comme il a fait, il nous a donné les députés. On ne change pas l'équipe qui gagne. Na moment na tozobanda na oyo babengi mbotama ya sika, pouvoir ya sika, yo Kabasele ozwi otelemi obandi bilobaloba bilobaloba. Bokeba, tozolinga mbala tozwi pouvoir, tosala oyo babengi une bonne gestion des ambitions, ke bakombata ba se retrouver, toyeba ndenge tokoconsolide parti na biso mpe toyeba ndenge tokoyeba après Fati. Attention, nous allons vous bouter dehors. Na ba propos oyo Paul Tshilumbu olobi, oza de, excusez-moi, oza déjà auto-exclu du parti. On vous a donné l'argent pour na bosala campagne ya ba mosaïque na bino. Ba député boplasaki na ba mosaïque, bopesi bango babengi, bopesi bango babengi ba 200 dollars, bozwi ba mbongo wana, okomo mela yango oyo babengi ba oyo babengi ba bofong ndenge omela. Toujours na émission wana olekaka wana. Toujours olekaka na émission wana. Émission na oyo omona okenda oloba bêtise kaka émission wana. Keba tokobotolo kani wana tomona ndenge otambola. Omona ndenge tokobotolo kani. So tobotoli okani totala ndenge baotambola. Jeune papa akomi deja na kani makambo mabe. Peuple, très chers combattants et combattants, le 29 eza nde opesi mbwa mbwa aboyi mbwa asengi bazoka. Le 29 lundi eza oyo babengi début ya législature 2024 2028. Le 29 eza lundi à partir ya 10 heures biso nyonso na permanence ya parti à partir ya 10 heures mise en place terminée. Nzembo ebandi animation, olia tondolo oboti tondolo buka Jericho, tobandi déjà po tomema oyo ya biso to accompagner ye na palais du peuple. Augustin Kabuya mwana buta na badepute na biso nyonso bayebi ya UDPS kolekana na palais du peuple te, yaka na permanence biso mo tomema bino tokende kotika bino na palais du peuple. Eza dernière bénédiction topesa bino. Le 29 na 10 heures kozanga te. Combattants et combattants. Mwana Bute, chef de file, akomema oyo babengi ba député ya UDPS na ya Mosaïque. Tozokende palais du peuple. Tozokende palais du peuple. Kuna eza conformément na article 114 installation ya bureau provisoire. Boya ebele bozanga te. Félicitations na baye bazwi na provincial. Nabandi nao na commune ya ngai Diabanza Martyr. Félicitations. Obimi déjà ticket gagnant. Félicitations na Kisenso. Na babengi Kajos, ye nabengaka Kajos. Félicitations na Jekoko Mulumba provincial. Oyo yo kosala lelo yango nde koconfirme yo gouverneur ya ville ya Kinshasa. Botika biso na makambo ya batribalisme oyo muluba non. Bato ya Bandundu bazalaki awa bakomisa Kinshasa et Texas. Botika biso muluba o azala na tete ya ville ya Kinshasa. Bato ya Bandundu bazalaki awa bakomisa Kinshasa Dallas, bakomisa Kinshasa Miami. Tokei bao babeti def Pepito Kilala ya ACP mwasi ya pembe, félicitation. Patili Muyaya consolation communication, félicitation narratif. Obeti kote oyo na national, obeti na provincial, yo moko il faut pona. Peter Kazadi, félicitation. Obeti na national, obeti na provincial, yo moko il faut pona. Tibalabala, ba vrai député Tshangu. Eza te ne ba bilobaloba na ya ba Paul Tshilumbu ya bilobaloba. Tibalabala, mon président. Obeti na national, obeti na provincial, yo moko il faut pona. Ogi Kalonji, ye nabengaka terre jaune. Obeti na national, obeti na provincial, yo moko il faut pona. Ndeko Eliezer, président, le communicateur, obeti na national, obeti na provincial, yo moko il faut pona. Makambo eza ndenge wana. Yango tozoloba boye. Ba agitation nyonso ezosala mpo bosala biso chantage. L'UDPS ne va pas céder. Nous savons très bien que les alliés de l'UDPS n'ont jamais aimé l'UDPS. Kobanda histoire ya démocratie. Il y a eu oyo babengi IDI ya bakengo ya dondo na batambwe mwamba. Babeta biso baku. Il y a eu ba iferi ya bangunza. Babeta biso baku. L'histoire se répète. Aux alliés qui sont en train de faire des faux calculs, sachez très bien que dans notre parti politique, l'Union pour la démocratie et le progrès social, nous avons 5 bureaux d'études. On ne va pas se laisser faire. Po basi ba poignarda biso à multiples reprises na Mukongo. Les élections esalamaki. Soki bozwi te, bosacharne na CG na biso te oyo babengi Augustin Kabuya. Ne nous amenez pas à devenir ou à être très impoli. Si tu veux toucher na oyo babengi drapeau ya UDPS, wana tokoma ko babengi bayoka pa bato bayokaka te. Boyeba mpe ke bato tout on vous respecte. On respecte le professeur Bahati. On respecte le président Jean-Pierre Mbemba. On respecte les pacificateurs. On respecte. L'échec n'est pas le dernier mot de Dieu. L'échec n'est pas le dernier mot de Dieu. Il n'y a pas d'hasard dans la vie. Ne cherchez pas ya koébranler oyo babengi union sacrée parce que bozwi te mpo bolinga kaka primature. Soki bobandi na mbilinga mbilinga, tant que baba de la jeunesse congolaise, lokola bowela ngo primature wana, na oyebisa mokonzi ya mboka na conseiller ya libanda cité de Loya nommé Jules Alingete, bango tu bazaka. Soki bokontinue kowela yango, nga nakoyebisa mokonzi ya mboka, je répète, nomme Jules Alingete premier ministre. Sikoyo premier ministre Jules Alingete, boyebi ndenge ekozala. Nalongwa na manete. Premier ministre Jules Alingete, boyebi ndenge ekozala. Bokontinue kowela. Botika banome informateur à identifier majorité. Nous devons de, nous venons de comprendre qu'on avait des alliés oyo bazwaka kombo ya UDPS babambaka mpo lelo bakende kosala ba alliance na ba parti mosusu. Nous venons de le comprendre. Félicitations na peuple congolais mpo alandi oyo babengi bandoki te. Félicitations na peuple congolais mpo akomi na maturité. Le président va travailler, topesa ye chance, topesa ye chance, topesa ye chance. Je dis et je vous remercie. Correcteur News TV, awa nde correction ya ba news tout. Donc awa nde on assure quoi. Suivez Correcteur News TV pour avoir toutes les informations crédibles et fiables. Correcteur News avec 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 Yemoko Rachou. Rachou, la caramel, check.